Mama Tolo, mama évangéliste. Tomonani su lelo hein. Si, si. Après ba 6 ans, ba 10 ans te. 10 ans. 10 ans ouais. Yesu aza bien. Si si. Lela Yesu hein. Eh, nga sans Jésus yo ma trop. Ya niveau tout. Baluka na koya trop Jésus a sauvé. Amen. Amen, amen, c'est la famille. Amen, Yesu aza bien. Il faut comme ça. Atolo. Awa, sera moto. Bato bayebi histoire na nga ndenge ebanda. Biso kaka tolo na se kaka. Ozolela kaka Nzambe. Mawa Nzambe kaka esimba. Esimba ko. Eza mama makila te. Mama Tolo, mama évangéliste. Tomonani su lelo hein. Si, si. Après ba 6 ans, ba 10 ans te wana. 10 ans. 10 ans ouais. Yesu aza bien. Si si. Lela Yesu hein. Eh, nga sans Jésus yo ma trop. Ya niveau tout. Baluka na koya trop Jésus a sauvé. Amen. Amen, amen, c'est la famille. Amen, Yesu aza bien. Il faut comme ça. Atolo. Awa, sera moto. Bato bayebi histoire na nga ndenge ebanda. Biso kaka tolo na se kaka. Ozolela kaka Nzambe. Mawa Nzambe kaka esimba. Esimba ko. Eza mama makila te.